Qu'est-ce qui se passe yo na sœur na yo Sila Bisalu? Ba mosusu toloba yango kaka tika toloba. Tu vois? Bato misusu anoteka ne mapa, anoteka ne wangila. Ozo comprendre, anoteka ne so mikalakasa. Abi ate nasaka théâtre. Oui, tozosala théâtre mais sikoyo eloko tozosala toyeba yango te. Tuna ya Nicole Ebakata bayebisa yo. Tuna ya Nicole Ebakata bayebisa yo. Na balandi na ye wana batanga na bango na ina te, basala ba théâtre kaka batika basala. Ngai na préféraki oyo ba trophée na tout, c'est-à-dire bakabela yango, bakabola yango belle vie, belle vie, belle vie. Ezaki motema mabe kasi te, eyaki motema mabe parce que mwana mai alobaka ba vérité. Sikoyo na vérité batala oyo so topesi trophée akoma to mbanga makasi Ibutu na catégorie na ocompare neti na nani? Yo comparé Sudiata na Ibutu? Na biso laisse tomber, kuku kuku. Maviokele. Laisse tomber. Maviokele laisse tomber. Na biso laisse tomber. Mukwata kasi. Maviokele ku laisse tomber bo mukwata. Tozongisa Montréal, est ce que toza d'accord no toluka émission wana tozongisa yango matebese? Mais quand on expliquer qu'est-ce qui se passe entre Sila Bisalu na Ibutu? Baartiste ebele bakomprenaka Jean-Pierre Butu te, alobaka alobaka, non, alobaka eloko ezomonana. Est ce que oyebi ke non, les abakuku so batelemi lelo, batelemela Ibutu, oyebi kaka résister te, otelema te, parce que voice non oyo eza kocircule oyo Ibutu. Basala nini? Batelemela Ibutu, oyebi kaka obe baattaquer parce que oyo alobaki na motu na bango eza kitoko te, fa aloba ngo na ndenge moko. Ibutu. Oui. Yosaka na Jean-Pierre, yosaka na Jean-Pierre émission na, oui, nasalaki émission wana, mais nasalaki yango sans le savoir, nasalaki yango sans le savoir. Amfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu inu keri kushe ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene mama mwene kuna yuyuvuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ah, ferose ayagine ferose ferose makangwe ferose makangwe ah, Metro Makengwe. Shadombala. Ah, makingumba wele. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé des réalités. C'est moi, votre humble serviteur Giro, autrement dit JPM de la presse congolaise. Voilà, nous sommes dans notre émission La Découverte. La Découverte où il y a nous toutes sortes d'artistes et comédiens. Voilà. Aujourd'hui, je suis pas seul, je suis avec un artiste et comédien. TBC Maya ou mobali ya mwasi moko oyo boyebi asepesaka bino, alobaka rien que ba vérité. Lelo toyambi lisusu na plateau na biso ya La Découverte mpo tobeta na ye masolo oyo eza koleka par rapport ya Sila Bisalu, ya makambo ya pasteur de la foi, ndenge abengisaki baartiste comédien, bamisusu bayaki, bamisusu bayaki te. Voilà, na makambo ya Nzonzinga Award, tokobeta yango lelo na kati ya émission na biso La Découverte. Bana poto partout na monde entier, bolanda ya biso, bo rester scotché, branché na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé des réalités, vous ne serez jamais déçus. Quant à moi, je dis un grand merci à mon boss et mon papa Metro Makengo Simon Kabaka, ainsi que sa femme Maman Christelle Mouma Makengo, Maman sociale, hein, Maman Christelle Mouma Makengo, sans oublier la queen, le cœur de l'homme Yvonne Mangala, moi si ya moto, donc bambote place ozali, sans oublier hein, ba bana membre ba staff nanga tout, les étoiles de sagesse, na mon président Yannick Kabanga international, sans oublier Mova, sans oublier Marceline Bonzimbe, Niclette Mvula. Boza ebele bolanda émission na biso, bo continuer ko s'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, vous ne serez jamais déçus. Merci namoni eh, mère Malou, namoni eh, ba bango nde ba nzambe ya eh, ya bandande ya mère Malou, namoni Nicoleta, namoni eh, Diane, eh, Diane mwasi moko ya bien ya kilo, bambote be place bozali. Bo continuer ko s'abonner, ça langa vraiment plaisir ya trop, sans oublier Rigen Moleko, sans oublier aussi mon frère tonton Elonga Kala. Merci donc merci à toi donc Yvonne Mangala, place bozali, bambote be na bosani lisusu. te. Mon sponsor officiel, Salon Fleury depuis Suisse na Zurich, sans oublier aussi Ernest Makia, Didier Tabor, papa na Jonathan. Voilà, Montréal, Héritier Jamba, babi misapi ya soin kitoko. Soki kofongola nga, nazwa invité du jour na nga, TBC Mayau, mobali ya mwasi moko. Babi TBC Mayau, mikolo ye nde moto akangi makambo, azosala makambo. Donc voilà, TBC Mayau, bonjour. Ouais, bonjour. Ouais, kimi ezali. Ouais, kimi eza par la grâce de Dieu, na baka Dieu gère mon temps. Voilà. Donc kimi vraiment ezali, donc so nakomi sikoyo parce que eza beaucoup plus na makasi ya maître Rafi Chitenga Mutombo. Voilà. Donc maître Rafi Chitenga Mutombo na ngambo ya Angola, nazomona Yvonne Dembo depuis l'Angola. Donc et puis na Belgique namoni général sans motema, mama Ladine Mambo. Na États-Unis namoni maître Gérard Vata Diogo Mausolée, dikasa place oyo na États-Unis d'Amérique, bambote ya trop kono ya. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. Bolanda biso nde nalobaki, baveuve na nga tu boza partout na Belgique, na France wana, bocontinue kos'abonner na chaîne na biso Metro Makengo Tapir TV, bokozala déçus te. Baveuve tu bocontinue kos'abonner. Babi mwa absence ezalaki, mais nazongi déjà, makambo ya bien ezali. Merci à arobas Gombo, merci Joli Ngongo depuis Bruxelles wana, bambote ebele. TBC Maya, so toyambi yo lelo na chaîne na biso lelo, to mpe na émission na biso lelo, parce que tobetano masolo. La fois passée olekaki na émission, balobi bato bazoluka yo, bazosenga yo, parce que yo olobaka nde bavérité. Toza nde na posa lelo bavérité wana oloba na émission na biso lelo, La Découverte. TBC Mayao, balobi émission outi kosala awa esali rage makasi na internet. Qu'est-ce qui se passe, yo na sœur na yo Sila Bisalo? Merci pour la question na yo. Nga na sœur na nga Sila, c'est-à-dire que toza na problème moko te. Aza sœur oyo na respectaka mingi depuis bomwana na ngai, depuis tozomona bo oleka na TV, c'est-à-dire que na respectaki makasi. Donc eloko moko te esenga mpena kozala problème mpena na sœur na nga. Oui, parce que problème ezali mpona nini? Yo oti osala émission moko boye, ezocircule partout na monde entier, oyo Sila Bisalu na Nzonzinga war bainvite ye, bapesi ye batrophée parce que aza komérite yango, mais yo oboyi yango. Bi eloko nini Sila asali ya malongo asalaka mpo bapesa ye trophée wana? Yo nde moto otelemelaki yango parce que aza komérite te. Voilà. Bon, tu as raison. Émission, oui, nasalaki émission wana, mais nasalaki yango sans le savoir. Na ndenge nini yo? Bon, na ndenge nini? Bon, na ndenge nini? C'est-à-dire que ntango nasalaki émission yango et après ntango nazonga epale bajour, nasali mpena analyse, natali mpena na catégorie oyo ya Nzonzinga World, na catégorie oyo sœur na nga Sila Bisalo oyo azali na bandeko nie, surtout namonaki kaka sœur na nga aza kaka parmi la meilleure, quoi. Donc aza kaka la meilleure. Donc batrophée faye bapesa yango nyonso. Nga kutu, mpo na nga na préféré batrophée tu bapesa yango sœur na nga Sila. Ah, tala papa, ozoboma moto to te? Na ndenge nini nakoboma moto te? TBC. Tala, omoni bato misusu, omoni nde tolekala baetando ike boye, bamosusu toloba yango kaka tika toloba, tu vois. Mais ah, yaya Sila, Sila, il faut bacomprendre ke Bekam na boulot tosalaka, sœur na nga atangi nango na nchiki nchiki mpena na ina mpena vida mpena na ina. Bato misusu anoteka ne mapa, anoteka ne wangila, ozo comprendre, anoteka ne so bikalakasa, abi ate nasalaka théâtre. Oui, tozosala théâtre, mais sikoyo eloko tozosala toyeba yango te, ozo comprendre. Ce n'est que normal, sœur na nga Sila bisa babeta bango. Napesi babakuku mbote parce que ozali trop, donc TBC, obanga ni makambo ibutu ibutu yo na baibutu bokomobanga na bino makambo oyo kobongisa na émission. Non, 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 non. Tozongisa Montréal, est ce que toza d'accord no toluka émission wana, tozongisa yango ma TBC? Yabe émission na asalaki yango sans le savoir. Na ndenge nini sans le savoir? Ndenge nini? C'est-à-dire que oh, c'est-à-dire sans le savoir na ndenge, c'est-à-dire que nayebaki te nzozi na wade esami lelo lobi nango. Émission nasalaki, naza reconnaissant ke nasalaki émission wana, nalobaki esengeli nalobela. Et après ntango navandi, natali, ah, Bekam na balandi na ye wana, batanga na bango na ina te, basala bathéâtre kaka, batika basala, mais bana basuccès na bango. Mais sœur na nga Sila toujours na top. Nga wana préféraki oyo batrophée na tout, c'est-à-dire bakabela yango, bakabola yango Sila. Na nani? Tanga kombo ti. Na Bellevue. Eh eh eh, mama na Mais bango na bien, na bien, na bien. Oseki nini? Na bien, tosola bien, tosola. Nde tozala mpena na bathéâtre, bana bana top. Oui, tomoni sœur na biso, babi la baronne, Sila Bisalo, sœur na Ozala bango ya kati. Sila. Bamoto ebele place ozali, aza na makambo na ye. Bellevue mpe aza na makambo na ye, mais par rapport ya standing na vitesse ya YouTube, ndenge ezokende ya bavie ya par rapport ya Belar na babacook ya bacook ya likolo. Kasi Comprendre? Oui, oh, abakumba likolo ko tala omoni. Mais yo boyaki ba okoma Sans le savoir, naza mutu. Yo bon, toke ya lule, ya lule, ya lule, alinga obeto po wana parce que omankaki sile, obaki fallait pas bapesa ye batrophée wana. Wana eza manquement. Mais omankaki, oui, ya lule alinga obeta yo parce que yo ojouaki na babacook, ojouaki ne pas sila. Oui, na joué kuna. Obosani moto ojoué pas sila, oyeli soki Sans le savoir. omofinga, ocritique susu. Sans le savoir. Nayebi. Baartiste baza mabe. To non, eza mabe te. Nabi Baartiste baza nalobi mabe. Tala, ya jete kotourne na bagoro, ozwa avion na yo, oke Côte d'Ivoire, eza jete. Ta mwa babilo mosusu tolekaka na TV, sila zila Belleville. Ta mwa bato toloka babeka mwasi, okuta ye mpena farafara, akochange vie na yo. Tala, eza koflatter ye te, mpo nano mpe na dama lare na ye te. Ozo comprendre? Oyo na biso mpena na Nzambe likwa azonga bato oyo basila mpena so okuta ye nde senga so nakuta ye boye. Yo Ibutu abengano pembeni na yo. Par rapport ndeti ani? Parce que ozokotela, parce que Ibutu toyebi na Bela, Ibutu toyebi na Bela. Esali sikoyo nini? Ye na mambo epe bino boboyaka mambo ya bacook. Sikoyo lelo ozokotela Ibutu, omoni mutu na yo. Oh. Bon, nga Nasali nini? Ese nafingi nani? Abengana yo Ibutu. Non, c'est mon- Ibutu amuta vérité, mpo amuta vérité na Mais comprendre te. Nalobi yango, nalobi vérité te, nabi vérité. Nayebi mutu lokola Bekam na théâtre awa. Donc nalongo esere na nga nani, Kandi Bellevue, nalongo na Bellevue mpona Bellevue, nalongo na makambo oyo. Mutu so mutu lokola pena, mutu lokola Sila Bekam nakojoue mpena otemisela nani te? Tuyebisanga mpe otemisela nani? Ndesi na nani? Baza ebele bato. Nani ndesi na nani? Yo moko oyebi. Te, me tanga bakombo ti ndesi na nani otemisela nani? Tanga na nga te, yo nde. Ozobanga litanga bako, ozobanga, obanga parquet po ekoma moke moke, parquet bafuno na parquet. Yo nde moto. Komama parquet mpe oyinda. Oyo nde kosenga réconciliation, yo koboma moto na émission awa. Nabi nga naboma moto, naboma moto te, nga paser na Afuna benga Ibutu, nasala na émission na biso. Tala mutu na yo oyo bino bolobaka bavérité, mais lelo ome vérité yango wana. Simba te. Vérité na bino, motu lokwa noki. Yo bapesa Ibutu trophée te, yo silika, oleka na bamédia, ozoloba. Oui, ce n'est que normal. Bapesa Ibutu Nabi na yo nini na problème? Malembe, tosolola, tosolola malembe. Ibutu eloko nini Te, tosolola. bapesa ye? Tosolola malembe. Ozo comprendre? Obi Ibutu bapesi batrophée nini? Na eloko. Nabi mona elio na Europe mobimba. So mwana bebe azolela, babondeli na nzembo ya nani? Nzembo Ya nzembo ya papa Ibutu, kuku kuku titititi ku ti mwana kolala. Mais wana bato na poto obwaka, wana bato na poto ti. Mais benga, benga bato na otuna bango, eloba ekoma so olobi likambo ke n'importe quoi, eloba bato ya poto. Nani aloba ngo entre guillemets? Nani? Azomérite batrophée te. Ezaki motema mabe kasi te, eki motema mabe parce mwana mai alobaka bavérité. Sikoyo na vérité batala oyo so topesi trophée, akoma to mbanga makasi. Ibutu na catégorie na okomprendre neti na nani, na Jérémie. Vie de loin. Te. Ça va, papa, Te, vie de te, loin. ya Charlie. Basundiata. Ya Charlie azalaki te. Basundiata. Te, na longo ya Charlie. Sundiata. Vie de loin azalaki te. Sundiata na memi yo Sundiata. Ah, laisse tomber. Eh, eh, eh. Laisse tomber. TBC. Na Ibutu, laisse tomber. Yo comparé Sundiata na Ibutu? Na biso, laisse tomber, kuku kuku. Maviokele. Laisse tomber. Maviokele, laisse tomber. Na biso, laisse tomber. Mukwata kasi. Maviokele ku, laisse tomber bo Mukwata. Ah, bana poto, merci, merci, ça fait plaisir à mon papa, mon boss et papa, Metro Makengo Simon Kabaka, ainsi que sa femme, maman Christelle Mumba Makengo depuis Suisse, na Zurich, kuna babi Nes Makia Didia Tabo, papa na Jonathan Force, sans oublier aussi, hein, mon sponsor officiel Salon Fleury depuis Suisse na Zurich. Merci à Diane, hein, moi c'est ya kilo ya propre, abilelo to lia to lemba donc na mon pe Flora, eh, Flora, moi c'est ya bien na moni, eh, sans oublier mère Malou, mwa mosaka ya bien. Lelo tokolia soso ya mwamba na malu. Namoni Koleta mpe kuna, mama moko ya kilo ya propre, eh, mama na Dan, mama na Josué, eh, donc motema, eh, et l'autre là quoi, totanga kombo te. Merci à tout le monde, sans oublier les étoiles du sagesse, sans oublier mon président, président Yannick Kabang international, sans oublier Niclette Mvula, Niclette Kiawa, sans oublier aussi Marceline Bonzimbe Bozola nanga partout dans le monde entier, sans oublier le cœur de l'homme, la queen Yvonne Mangala, mwasi ya moto, bambote place ozali. Merci, TBC Mayaou, totikaki mpe mama mokie. Namoni otoki. Non, enchaîné. Yo rankine ozoluka, nayebi te so tomema ngo wapi, toloba nini. Parce que yo ozoboya, ozoloba Ibutu aleki Maviokele, aleki Sundiata. C'est quant à moi, c'est quant à moi. Problème eza te, mais azozwaka batrophée te. Kasi azozwa batrophée te. Oka mosusu fo ndimaka mpe Ibutu r mo mpe aza na mwa boye, aza na mwa se. Moi, c'est par rapport neti nini? Moi, c'est par rapport, c'est par rapport neti nini po tourner? Babengi so deux fois, so trois fois, aza nominé, mais azozwaka te. Mais ezala nango mpe, ezala nango mpe, moto aza nominé te, azozwa te. Ebele mpe oyo nzonzingo, ebele mpe anema mpe bazwaka te. Bapesi batémoignage: nazwaki te, mais na forcé. Eza nde emo nde na chapi Butu deux fois yango azozwa te, mais nayebi ke troisième, donc ichan là, donc esimba, donc tokobenda bord yango, mais yango na barancune ozoluka vraiment TBC, rancune ozoluka oyo yo kokosilisa ngo. Nga aluki rancune nani? Parce que ozoboya, ozoboya bato ebele. Nazolancer message na bato ya nzonzinga wana: soki moto amérité, bopesa ye. Soki moto amérité te, bopesa ye mpe te. Neti sere na nga sila améritaki, azwaki trophée. Voilà, tika oyo obongisana mpo oboyaki ye déjà. Oye ndenge mpo oyebi kaka nga na émission oyo teme elandamaka, tonga mpe na moto ya sila yango wana. Oyo kobongisana ya problème te, mais ya Lule mpe abomeda moto oyo eza abome mpo alingaki kofrapper yo, alingaki kobeta yo mpo. Omoni, yoka na biso, yoka biso elomo. Omoni, nga respect na bato oyo tokuti bango na mosala wana. Moi, bato lokola baya Lule, baa bato bablake na bango te. Bato lokola basila, bato lokola babellevie, ozo comprendre, baa bato bablake na bango te. Nga lelo, nga omoni ngai, so tokuti na batournage nde tozala wana, nga ene moko so aluka ta crédit esili na osome, nga atelemaka. Na fier ozala na munoko. Nayebi na yo, tuna ya Nicole Ebakata, bayebisa yo. Akotelaka mpo basere na yo. Non, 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 ngai arespectaka baene na biso na bulo. Siko ngai naza mwana moke, moto azoluka asomba ata mwa mai, mwa nini. Ngai siko naza wana, nasalaki danger, danger par rapport à nini? Yo Ibutu akotia do mama mabe, apekisaka. Non, place moni biso toza bato ya vérité. Place ya vérité, tokoloba vérité. Place vérité eza te, tokoloba vérité te. Mais ouais, mais oui, hein. Koma mpe mbanga banda poto endimela bino. Ah bon, osala nini? Osala nini? Oza comprendre, c'est à dire que biso, rien que la vérité, biso tozalaka toujours, tolobaka la vérité. Mais Ibutu azwaka trophée. Azwango mbula nini? Nabi na yo, nabi na yo, nabi na yo, oui, yo nabi na yo. Yo koma bafilm ti lelo, so okomi film na yo, okomi film, oza besoin papa moko boye akotia mpena mwa bilengi. Tolongoli videlo, tolongoli pakalo, mpesa azali, napesi mbote, mon vieux, mon doyen. Tolongoli siko mpo na yo kotia nani bacatégorie totangi? Ibutu nakotia ye parce que, mais baforce mosusu ezalaka boye. Force ya nini? Yo baforce wana. Ya neti force ya nini? Oza artiste. Nalobi na yo, force neti ya nini? Ibutu abanda théâtre ntongo. Ibutu, mutu na ye, mutu na ye nani, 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 président nani? Président nani? Toyebi président ya Johnny Nsakala. Non, Esobe. Moi, makambo Ibutu, tuna mingi mpe président Esobe. Po yo moto apo obeteli omo boyo Esobe, moto moto asalisa test na nani ezalaka? Non, ezalaki boye: président Mundweri mpe asonam, ntango ayaki na président Ladi Esobe, akutaki ba Ibutu. Ibutu azalaki parmi bachef ya répétition, chef ya répétition titulaire joke ezalaki. Bon, nayebi te so aye nani. Ibutu asalisi test ndenge ezalaka, mais na ndenge mabe te, oza comprendre, ndenge faux te, oza comprendre ti eleka ele. Ibutu aza doyen. Mama Ibutu, so otuni président nanga Willi Mambu, aza na Londres, motema mama Rochi Pampai, mama Rose azali awa, ute Londres, azali awa. Donc so mo mama Ibutu beaucoup plus, so otuni ya Johnny, otuni nani, président Willi Mambu, otuni sere na biso Ebakata, otuni ya Gabi, ah, baosoki ye Ibutu. Ebe moi ebele bazalaka na bayebi yango Ibutu te, baka Ibutu bayebi ete babiso oyo nde. Donc 30 ans déjà na mwana mai, donc. Voilà, merci, merci. Ese Ibutu mikolo azomonana. Kasi mpo toyebi mo eloko mutu. Tika, tika. Natika. Tika, continue mission, tika, tika, continue mission na. Babi mission elengi, babi makambo boye bozwaka na kati ya La Découverte, émission moko oyo epesaka bilengi. Babi na kati ya chaîne na biso Métro Makengo Tapir TV, la télé de réalité, nulle part ailleurs, eh? Merci à mon papa, mon boss, papa Métro Makengo na benga na wabenge mikolo, l'homme des actions concrètes. Sans oublier aussi sa femme, maman Christelle Mbumba, maman sociale, maman ya bana ebele, maman oyo asangisaka bana, maman oyo asalaka bilengi na bana na ye, maman Christelle Mbumba Makengo, pambote ebele place ozali. Sans oublier aussi Glodine Ndaya depuis Lubumbashi. Mama ni mama Glodie Ndaya, bambote ebele place ezali. Joyeux anniversaire à toi. Mama ni Glodie mama. Ndaya, voilà. Mama ni mama. Tosala no samedi, hein, donc ntango émission esilaka ti po nayebi ke mwa eloko eyaki anniversaire, donc Voilà. Donc, Joyeux anniversaire c'est bon. à toi, Glodie Ndaya depuis Lubumbashi, Mama ni mama, bambote ebele. Merci à tout le monde, bozolanda biso. Na sans oublier aussi mon sponsor officiel, Salon Fleury. So na posa basalo suka kitoko ya bien, contacter ba numéro eza wana, oza contact direct na Salon Fleury na Suisse, hein, na Zurich wana. Sans oublier mes veuves, ba veuve na nga tout wana Belgique wana France, na mona bino Rose Miyeke, Blanche Miyeke, Lisette Molasoko Motema, Gelo Kisoka Soda ya Poto. Merci aussi à la Blonde Fashion, hein, la Blonde Molasoko depuis Turquie, mon habilleur, hein, habilleur de luxe, ba mbote ebele na yo place ozali. Ba séjour ebele na la Blonde na Lisette na Turquie wana na Istanbul, ba mbote ebele place ozali. TBC Mayaou, tokota siko na likambo oyo ya ba artiste comédien oyo pasteur de la foi a invitaki bango na culte oyo esalamaki ya monene, abengisaki ba artiste nyonso, mais tomoni absence ya ba artiste ebele. Bato bakisi. Ah? Bato bamoto. Yo mpo oyaki te, seko ya moto ya moto. Obi. Yo mpo oyaki te, seko wana moto na yo. Singa nga moto ya moto osima moto. Kasi oyo oyaki te, oyi bato bayaki te, bato bamoto, bato bakisi, cela veut dire yo oyaki te, seko yo mpoza moto ya bamoto. Bon, nga nayaki te mpo parce que nazalaki na grippe ebetisanga mutu, donc nakosola, donc makambo ebele ebele. Oyebi épidémie oyo ebeti Congo mobimba, donc c'est pour ça moni nayaki te. Donc baoyo bayaki te, bato bamoto. Siko ba oh, mais quand éclaircir bien, solola bien, ba fan tout balanda Ah, bien. bino, solola bien na likambo, bato ebele babeti hier wana esengaki baya parce que bango na bakufa bato oyo eza trop na bino ba artiste. Moi, makambo na oloba, maître Rafi Chitenga Mutombo ayeba makambo na oloba. Donc maître Rafi Chitenga Mutombo aza ya moko boye, donc asolola neti bato ya poto, donc faut boire ye mpe trop. Wana ozwa bisengo na yo nde eza wana. Omoni passage de la foi ndenge abengisa ngai, natalaki yango na Tshombo, natalaki na réseaux sociaux, namoni mpena noki bato, namoni ya Johnny. Namoni moni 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 sikoyo natali namona bakiti vide et c'est ba artiste comédie bazalaka boye, mais soki ezalaki kote moko, bisengo na suki ekozala olongomona bango ebele. Soki ezalaki bisengo, bape ata 5000. Donc te enveloppe mwa chocolat kozala suka yango, balingo ebele wana batali kaka prière, basusu ba réunion, ba raison oyo ngai nazalaki na tournage, ngai nazalaki mingi oyo moni baye wana te. Bancho. Mais oui, comment se fait mosali oyo ya Nzambe abengisi bino boye te? Bato ya bamoto, église moko ezalaka na Ngiringiri, eyeba ye nango place mosambelaka. Kasi babi yo mpe bandokenda yango. Jamais. Yo Ngai- bandoseko wangana te. Oh. Bandokende église wana ya Ngiringiri, owangana mpona Ngai moninga ngai abotami na famille chrétienne et puis ngai asambela na catholique, oza comprendre, na paroisse Saint Pierre, mais le roi mikolo nalima Matonge, naosambela na Saint Joseph. Ngai asambela na catholique, makambo nazoloba, maître Rafi Chitenga moto mo ayebi, oza comprendre. Ngai asambela na catholique. Soka kwa bon, sikoyo osimba kisi mpo nazwa nini? Sikoyo nabi na bato basimbaka kisi. Nazwi exemple ya ngai moko. Ngai na poto na mikili, vraiment naza vraiment vraiment reconnu te wana, faut vraiment vraiment reconnu te. Oyo tozali ba succès naa na succès mpenza mpenza te, mais na bato baa na succès, na bato oyo basimba bakisi, na bato basambela na église ya Ngiringiri, tokutana mpona Western Union. Ngai biso général esa ti mo eloko boye, tokutana mpona Western Union. Bino nyonso bokendala. Oh, maître Gérard Fanta, le tout puissant na États-Unis, so atinga mo eloko, tozokutana mo na kini marché, tozozwa bambongo. E biso bango tokozwa ya diminga, kuna kozwa kutu koleka. Mais bato ya bakisi siko, à quoi bon ya kosimba kisi mpo esala nini? Nga bientôt a maître nani, général 100, bientôt colis oya. Ah, ye nde vanta. Te vanta nabi oh. Yo mwasi mpe apoto, toyoki aboyi yo ti Lulu la fraise aboyi yo ti yango komi kolobaloba ebele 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 boye. Nabi na yo, nabi na yo, napesi Dedel Misamu place mboza azali na wana nde moto aremplace. Dedel Misamu. Ye moto aremplace la fraise. Ça fait yango namonaki bato ya bakisi ba trop. Okima, okimi yango kitoko. Bon, lobaka bato ya bakisi ba Ok, nde bakendaki wana oyo namonaki ba artiste comédie bazwi mapamboli na bango. Oui. Bazwi mapamboli. Tozalaki wana. Mais oui, bozwi mapamboli na bino. Siko oyo bayaki wana, baotala kaka yango. Omoni pasteur de la foi aza mosala ya Nzambe, papa na biso ya molimo, ayebi artiste, ba artiste moko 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 ayebi bango. Mais ntango ba artiste bayaki te, asekaki bango, ozo comprendre. Conseil na opesa na ba artiste comédien, Botika kotia balikasa na lolemo, botiaka mpo bondo jour. Eloko wana mpe ngai natuna, babi ekóma lelo mpo bando obenga mare ndenge abengaka mwa foza na likasa moko boye. Chaque fois so baobenga, il faut bango bazalaka kaka. Et puis bamisu mpe bakokufela basi, bamisu bakokufela bana, bamama na bango bakokufela bango. Siko eloko wana ezalaka nini? Babi mpe mutu no mpe azalaka nango mpo ye parataka te. Nani? Ibutu ti mpona aloba nini bongo wana oboya otanga bo. Nayebisa yo, Ibutu kisa komela kuta tobanga. Yo okota. Atobela dernièrement, atinda ngo na kopelegwa, apelegwa ye abayi. Tala kisi ya komela kuta atobanga. Bon, mwana mai oyo nazoloba bango, balanda biso, baotala nga. Donc Ibutu aza eloko te. Et puis chaque dimanche, ngai na ye moko nakimanga baprai chaque dimanche. Camouflage te. Non, oh. Camouflage par rapport neti mwana mai aza na eloko te. Bato baza biloko, bakenda bangeringi wana, baeglise wana, banini na tournage boye, bama poudre moko boye, donc bapoudre solo banini. Yo kozwa poudre moninga te. Soki bokenda batournage, poudre moninga oyo ozwa te. Ya nini? Mais faut ozwa. Nga nauti tournage, nauti tournage, saki nanga ngo, saki nanga yango, nauti tournage. So nafungola, omona poudre nanga eza wana, omona huile d'olive nanga eza wana, o bénisse nanga eza wana. Otambola bongo, eza te. Okosala nini? Okosala nini? Nyonso wana naza komilengele, ozo comprendre? Donc c'est ça. Donc conseil na opesa na bandeko na biso, conseil na opesa bandeko na biso, moto yango eloko moko te, moto yango rien, moto yango eloko te. Ngai bazwaka nanga bambongo na baria na bawestern Union awa, naa na moto te. Bientôt carton bilamba général aotindela nga. Ese nasali neti natie na kisi, maître jeune vata atindelanga mbongo te. Eza kisi nga mwana na nga boni moni fato na nga bientôt aprésente, ozwadi bientôt. Yo se balaka na ye maître jeune fata, bagénéral, sans oublier maître Rafi. Faut boire à maître Rafi Titenga Mutombo. Maître Rafi. Ah, na biso jeune wana misiki. Non, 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 aosola kutu koleka bato ya mikili. Ya solo, azali kaka na solo. Nakopesa numéro na ye. Voilà, merci, merci, merci à tout le monde. Continuez à s'abonner à notre chaîne Métro Makengo Tapure TV, la télé des réalités. Merci à mon papa, mon boss, papa Métro Makengo Simo Kabaka, ainsi que sa femme, maman Christelle Mumba, maman sociale de Bambote Bele, place Rosalie, Bopé Makitoko, et puis sans oublier aussi à famille Makengo Mobimba, Mifi Makengo, hein, donc Bambote Bele, place Rosalie, ba Makengo sur place Rosalie, babi, émission Boebi Lenga Bobozon, kana kati ya Métro Makengo Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Continuez à s'abonner, ça m'a plaisir. Bah, vous venez tout na eh, na manka bino mwa mokie. Ngai yo nazongi en forme, babi JPM de la presse congolaise. Voilà, eh, Montréal héritier d'Amba sanga sinikula. Tozo chiter na biso déjà na émission na biso ndenge ezalaka. Bana poto, eh, bana poto partout, eh, bokota kuna, bo liker, bo télécharger nde bosalaka kaka nde tomesana. Bosala yango, bacapture wana nde botindela yanga, esala yanga ma plaisir. Merci à tout le monde. Esala yanga ma plaisir nde bolanda yanga, nde bobenga yanga. Bokosi kobenga, banimero eza wana. Donc tosolola kitoko, tobeta kati vraiment kitoko. Merci ya Lidi, ya Kati, Amandine, yaya baleki Lidi Molasoko, bamolasoko nyonso. Merci aussi à Nicole, Nicole Molasoko, motema ya papa na biso, Ntie, donc les pétroliers. Donc bambote mpe place ozali. TBC Maya, tokomi vraiment kochite na biso. Tozochite, mais toyebi mariage. Makambo sikoyo oyo question yango tuna yo, makambo ya bamariage wana, makambo ya bamariage wana ezocrée ma trouble. Na nini trouble? Neti na nini? Créer trouble, donc basi bazobala mibali bango moko, ezocrée bino bakomobalabala bino basi bayeba ti bampakange bino moko, bosalaka baeffort moko te. Makambo ebele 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 ebele. Tomoni Maswako auti. Mwasi napesa ye mbongo, Maswako abala ye. Eza basoupçon tozoyoka. Non, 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 totika biloko oyo. Totika ndenge nini? Yoka na biso, ndeko na nga, tosola, tosola vraiment. Ndeko na biso Maswako, félicitation ndeko na ngai Fali. Namonaki yango na réseaux sociaux, donc obalaki, nasepeli makasi. Basi ya poto, basi ya poto ti wapi? Mibali ya poto, mibali ya poto ti wapi? Yo nde baartiste comédien base bazwi conscience, bango bala basi na bango ya kala oyo basouffra na bango. Tomonaki DJ abalaki mwasi na ye, batonga DJ kaka baartiste comédien. Asoka bali, comment ça fait? Yo efeti ya moto mozotonga marié, ntango ozotonga, otoko otoki, otomboli molangi, otoko otoki, ozwi mwa likai, mwa brosin. Ozo comprendre? Oui, lelo soki, lelo soki biso baartiste comédien tokobala, tozokumisa Nzambe, eza tokumisa Nzambe. Malgré tout, oza moto mavwanga, lelo boye, lelo boye, yo mpe nakosenga na yo mpe, yo mpe fo bala, tika mavwanga. Le 11 awa, le 11 awa, mars awa, Gingombe azobala na Merdi. Ozomona ke ezosala, ezosala, c'est-à-dire ke biso bien eza kaka te gelme awuti poto aya ba. Non, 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 ozo comprendre, tozwi conscience et puis baartiste comédien bazwi conscience. Ozo comprendre, bazwi conscience mpe mibala poto mpe basakana petit na biso ya théâtre mpe trop, basi mpe ya poto. Basaka na bino mpe. Trop. Mpo na nini biso tozalaka sérieux te, les artistes comédiens? Eloko liboso osala mpo sérieux wana ezala, mpo botia vraiment sérieux wana. Bolingo kutu eza. Azokoka te to ndenge nini? Parce que papa Masumu akota kota banzoto ya bato. Te, ye nde moto akona organiser baréunion, parce que ye moto aza président ya baartiste comédien ya NTPC. Ye moto aza mieux placé par rapport ya Omoni problème contre. Omoni problème ekoma na baartiste comédien eza nini? C'est-à-dire que soki bazobengabenga na bafilme trop, France ebengi, Belgique ebengi, leka na rien, zwa mwa eloko oyo, ke na wese, ke na monekam, zwa eloko oyo. Yana ematisa biso mafuta. Ota papa mosusu bakobisa réunion, noke baviana na basila na biso, baviana basila. Eloko tolobaka trop yango na eloko natelemelaka oyo bajeune nde balobaka kilelo, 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 c'est par rapport Boye na kilelo batunaki kuna na église kuna: à qui la faute? Bino nde botia kilelo nde koma trop. C'est pour cela bokoma kokota bandako ya na ka bamona ozolata bien, mwa nini, mwa sapoto, yango wana ti. Kilelo wana, oui, ebebi. Kilelo wana ekomi na ndenge nini ke, c'est-à-dire ke kilelo ekoti na kipede, kilelo ekoti na kilesbienne, kilelo ekoti na motema mabe, kilelo bakomobwakela baninga bambasu. Ndeti tomoni sœur na ngai ya Gabi aza na problème na lokolo. Te, na ntange nakoma mutu te. Pardon, pardon, pardon. L'homme de la vérité. Pardon, pardon, na ntange nakoma mutu te. Tokobanga parquet na ntange na mutu. Nayebi ke bato bakobimisanga baza nde bagénéral 100, bakotinda bango l'armée. Pardon, oto comprendre, c'est-à-dire ke bolingo eza te. To tozala na Johnny dernièrement, anatuni tosola papa, parce que mpo bolingo wana ezonga, papa eza mwa mpasi mpo bolingo ezonga, mpo bajeune bakomi kaka biso. Nazala mwasi nanga na États-Unis, nazala mwasi nanga na Suède boye. Ok, tozobebisa art. Ozo comprendre, biso tozala lokola baprofesseur ya maloba. Ozo comprendre, cré na biso yaka maloba, parce que toza koéduquer su masi te. Ekomoko otie locks, otie teinture, otie biloko oyo, otie poudre, yo wana nga nde non. Oyo tili bavie mbala esombaka tu na simplicité. Vie akitaka te, amata te, aza kaka. Baya Johnny, baya lule wana nde sika moto lelo ya lule moi nga nakozwa film nanga lelo, moi nga ndesi lelo so nazwi mpena moto ate TBC, fo komi nanga film. Naza idée moko boye, nakobukana nga mo nakomaka, mais nakobukana te, nakolukaka deux personnes. So naluki papa Tisakala te, ya Joli te, nakoluka ya lule mpo bavie wana bana mamumbe batete. Nazosoigne, nazosoigne. So omoni bafilm ozolekaleka, bafilm ozoleka, bafilm yango likolo likolo, ntina mbongo bosona mutu lelo. Lelo toya lundi, exemple, toya lelo, mutu bosona mutu lelo mardi, atindeli mbongo jeudi, so samedi osali film. Ezalaka te. So otali baécriture ya biso bajeune, baécriture, so omona baécriture ya kotengama yango, omoni ti lelo film oyo eleki Mwana Nsusu ti lelo eza te. Mpo Mwana Nsusu, film oyo eremplace yango ezalaka nini? Moscovitch. Otangelanga film nini oyo eleki Moscovitch ti lelo? Bafilm eza mboko mpasi lelo, bavie dadi ape son âme. Ozo comprendre? Donc tobongisa, tobongisa. Et puis indiscipline envers baene na biso. Ngai toyaka batournage boya, tourne, bovanda ebele, tournage babengisi 9 heures, yo teme oza star, oye no 12 heures. Ntango oya nomuda ya jona avandi, ya lule, omoni bapeshanga bavandi, okosala ni oye os'incline. Mais biso bino bamona yo. Bamona yo mpo na nini? Mwasi ya poto, mibali ya poto. Voilà, merci, merci. On arrive vraiment à la fin de notre émission, La Découverte. Là, c'était TBC Mayao, l'artiste et comédien, oyo alobelaka bino ba vérité, et puis collaborateur, il y a l'artiste Papa Ibutu, donc boyoki ndenge alobi par rapport ya makambo yango nde alobaki ya Nzonzinga War, ya batrophée ya tolobi makambo ebele. Donc bocomprendre kaka, eza nango kaka façon oyo ya ye alobaka, parce que ye alobaka ne vérité, parce que avandaka na motu alobaka vérité. Donc cela veut dire soki boza na problème, akopesa numéro na ye. Bobenga, bosolola na ye ndenge ezalaka. En tout cas, merci à tout le monde bolandaki biso na chaîne na biso Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Bo continuer ko s'abonner, esalanga ma plaisir. Merci à mon papa, papa Metro Makengo Simon Kabaka, ainsi que sa femme maman Christelle Mbumba Makengo, mama sociale, mama ya bana ebele, mama place ozali bambote ebele, mama moko ya bien, ya bwana, ya bwania, pardon, oyo akochaka akochaka atata mosika mazo coacher coacher, abisala boye, esala bokende bokende boye, esalaka vraiment plaisir. Merci na ba abonnés na biso. Bokozala déçus te ndenge kaka tosalaka, ndenge kaka tosololaka na bino, tozalaka na bino ensemble. Voilà, merci à tout le monde. Merci à mon sponsor aussi officiel, Salon Fleury Nazirik. Merci à Nes Makiadi, papa na Jonathan TBC Maya. Tokomi vraiment na suka. Ba dédicace na yo, puis mot de la fin par rapport ya émission, puis okopesa numéro mpo bato ebele la fois passée basengaki numéro na yo, baza na mposa osololaka na bango. Okopesa numéro et puis ba dédicace na yo mpo tokomi vraiment na suka. Ouais, mot de la fin na ngai, c'est-à-dire que oyo nalobi nalobi, donc so nalobi mabe, en tout cas nga aza motu moko, moto ya boboto, moto ya discipline, donc so nalobi mabe, bolimbisa nga. Mot de la fin na ngai wana, donc bocomprendre nga na bekam te. Napesi babakuku tu mbote, c'est-à-dire que ya kuna film moko kala mingi te, donc naya na kati wana, donc bosikize nga. Donc nazalaki mpena na ndenge systématique, mais na ndenge g nakozongisa te kopesa bambote na nga na général sans depuis la Belgique, motema mama Ladi Mambo. Napesi Deden Misambu na Londres, donc Deden Misambu, mposo bambote na yo. Napesi su mbote na maître Rafi Chitenga Mutombo, mon sponsor. Donc so naza na basanté boye, c'est grâce à maître Rafi. Maître, naolelaka ndenge olobaki kaka, naolela kaka. Na États-Unis, napesi mbote na maître Gires Vata, le tout puissant, maître Gires Vata, le tout puissant, donc epai soya bambote na yo. Napesi su Jogo Mozole, ah, Jogo Dikasa, place oye na États-Unis, tansi ya bambote na trop. Napesi su mbote na mama babotinga, mama Lilien Deingo. Namoni su Micheli na mwana na ngai Roland Boanga, place ozali, donc bientôt azozwa diplôme. Donc mpona kosukisa bambote na nga, napesi mbote na Lwanda na Ngola na Yvon Dembo, Yvon Dembo, place ozali, bambote na to. Napesi su mbote na toujours kaka na Ngola na la Mams, longue jambe, la Mams longue jambe na kati ya Lwanda, donc na kati ya Palaka. Donc batika oyo aleki aza te. Numéro ya téléphone eza plus 243 85 011 51 55. Merci, mobala mwasi moko TBC. Voilà, merci beaucoup à tout le monde. C'était la TBC Maya ou mobali ya mwasi moko, malgré ne bandeli ti suka bwaki na ye mwasi yango te. Voilà. Azala na mbandaka. Voilà. Merci, merci, merci à tout le monde. Continuez à s'abonner dans notre chaîne Metro Makengo, Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Merci à mon papa, mon boss, papa Metro Makengo, Simon Kabaka, ainsi que sa femme maman Christelle Mumba Makengo, maman sociale, maman ya bana ebele. Merci à la queen Yvonne Mangala, Bambo TB Place Ozali. Merci aussi à les étoiles de sagesse. Namoni, mon président, président Yannick Kabanga international, namoni Regan Moleko. Merci aussi à Nicolette Mvula, sans oublier Nicolette Kiawa, Mova, Gianni, Marceline Bonzimbe, Doudou, Patrick. Voilà, merci, merci, merci vraiment à tout le monde. Merci à ma famille, famille Molasoko, partout bozali. Beaucoup de s'abonner à la chaîne Abiso, Metro Makengo, Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Babiso qui n'a l'équipe Mambabe et Zalaka. Eh, donc, na sima ya caméra, kuna namoni Héritier Diamba na montage. Héritier Diamba, petit na ngai ya kati, toloba okwei okatani ndenge ezalaka. Mama boye bozonga na kati ya Metro Makengo Tapis Rouge TV, la télé des réalités. Merci à tout le monde. Mama ni mama Claudine Daya depuis Lubumbashi. Merci, merci. Bamfumu lengilengi betu tuyangaleri kerika ku community selembao batugeni mfumu ino keri kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo télévision na Suisse ozorudu gwankunga mimboti ima théâtre mwana mamboti landa YouTube télévision. Salon Flori. Mama moimwene mamwene kuna yuyuvula. Roger mwana mama Bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe. Metro Makengo. Shadombala. Ah, Makengo.